Deuxième partie ebandi. Queen Rebecca. Masolo toyebi na famille royale, Reine Rebecca. Voilà, lelo esengeli atambola, amona vraiment ya solo, andima ke koko na ye ya mwasi aza vivante. Oh. Mais s'il te plaît, na ye awa nde mpo yo olobela ngai. Mpo na nini oza mal à l'aise? Nazomona kaka oza na esengo te banda ntongo, c'est quoi? Robin, okocomprendre ngai te, mais na sentir ke ezosala nga mpasi. Ok, oboyi koyebisa ngai. Alors bato nyonso nazomonaka kuna bazoya kosala nini? Baza kaka bizarre na bafaçon na bango. Wana eza la reine Rebecca, aza mokonzi ya mboka. Bon, wana eza ye. Sikoyo la reine aye kosala nini vraiment na kati ya parti oyo ya mboka? Nakanisi aye te kozwa yo comme servante, okende sala na palais royal. So ekuta aza na posa ngai nakende kosala kuna, nde aye te. Ok, mais azoya na ndako na bino, azoya kaka. Ok, Robin, tika nalobela o. Réellement ayaki parce que lisolo ekatani. Moto moko aye wana, ma princesse. Hey, ma oncle Mike, oncle Mike akati lisolo, fala aloba bavérité. Ma princesse, oza na mawa eleka mingi, hein? C'est quoi ça, oncle Mike? Ndenge ocomprendre ke naza awa? Oh, ma princesse, donc obanda ondima te, obanda otala banews te, obanda olanda télévision te? Te, nalandi na nga te. Bon, bino mibale botienga la confusion. Qu'est-ce qui se passe, ma princesse? Oh, tika mikolo na yo na mabele wumela, wumela, asimba nzete na libende. Oh, oyebi basecret na yo nde ngai nabombi yango. Alobi moke. Oh bon, Mona, boni oncle Mike agumbameli yo? Boni, secret nini boza nango bino mibale? Alobi te, aleki, akei. Akoki koloba te na moto nyonso ke abotama princesse, mais bahistoire nde esalaki ase retrouve na bacoin wana. Tolanda reine azongi na palais royal. Oh Joan, oyebi sikoyo awa princesse na nga monani. Nalingi olukela ye chambre ya kitoko ebongi mpo na ye, oéquipe yango bien bien. Nalingi avanda à l'aise boye, la reine. Bon, mpo na yo Peter, banda lelo okobanda kozwa ye na ndako ti na ekole, ti akoya kovanda na biso awa na ndako oyo boye, la reine. Bon, eloko mosusu nabakisa, Joan, nakosepela o engage deux servantes spécialement mpo bazwa soin ya la princesse. Ah, nandimi. Oyebi kutu secrétaire d'État aza awa, nazozela. Ok, na se rappele kutu. Ah, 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 ah. Bon, yebisa ye kala mingi te nazomona ye. Nakanisi mokonzi abosani te ke à part makambo ya princesse, aza mpe na badossier oyo etali makambo ya mboka. Landa, ma princesse, makambo ebele esalamela ngai, nayebaki te nabanda koyebi so ndenge nini. Comment ça? Donc na batemps nyonso tovandi na yo, nayebi na ngai. Ah, ngai nakutanaka na papa na yo, nayebaka te nzoka ye azalaka prince, mpe azalaka prince héritier na trône, na pouvoir royal. Masolo ebandi, makambo yango mpe fale toyeba, fale mpe tomitunaka bien bien nini yango kaka lisolo ya filme na biso. Mama oyo Hélène alobi kala na ntango wana nanu âge eza moke, âge wana bandeko na bilanga. Mokolo moko, comme par hasard, azalaki wana kotala motuka moko eleki ye. Oyo toyebi mama na biso, mama na Mona awa. Mona aza te. Alobi tala lisolo ndenge ebandaka, biso mpe tolanda, mpo makambo ebele ezali ya toyebi te. Heureusement abandi koloba na mwana. Mona abandi koyoka lisolo, biso tozolanda nionso na bilili et c'est reparti. Na tango wana Helène azosala bilanga na se ya moyi makasi. Voilà, nandimi que surement awuti na famille ya pasi. C'est que famille pauvre oyo ebikaka nde na bilanga. Moto moko aleki wana. Un jeune homme na aspect moko penza propre et raffine. Abandi kolanda ti akoti na bilanga. Apusani epai mwana mwasi aza kosala bilanga. Nzoka masolo oyo bato bayeba te. Hello. Salut. Ah, bonjour. Mbote na yo papa. Eh, bonjour. Kombo na ngai Richard. Bon, naza kaka moto ya recherche. Naye kosala recherche na mboka. Ah, ok. Ah, eh, boyei malamu papa. Ngai Hélène. Ngai navandi na mboka oyo. Ok, ça c'est bien. Ah, nasepeli komona yo. Mwasi kitoko ya boye vraiment. Ozosala bilanga. Eh, merci. Mais yango kaka nasalaka mpo na vivre. Oza étudiant, otangaka? Oui, natangaka, naza étudiant. Eh, eza nasunga yo. Oh, te, pardon. Non, merci. Non, nakosala bilanga. Te, pardon. Eh, oye kozoka pamba, papa. Tika. Non, zela, zela. Te, eza mosala na yo te. Eh, pardon, pardon. Oh. Papa, pardon, hein, pardon. Nalingi te quand même. Kongo na ngai ekozokisa yo pamba o. Te, naozoka te. Azwi quand même machette. Bon, ça va, zwa eloko oyo kasi. Zwa Kongo osala malamu. Et voilà bakutanaka boye. Nzoka ayebaka te mobali oyo nde ye nde mutu achangeaka histoire ya vie na ye. Richard a se presenter. Alobi naza etudiant. Na ye na mboka oyo kosala ba recherche. Helène pe alobi likambo te. Lisolo pe ebandi. Voilà bango mibale bazwi tango ya kosala bilanga. Après bilanga masolo e continuer. Ah, naloba verite. Namona nano te mwasi ya kitoko mais ayebi mosala pe alingi ko travailler. Nga pe namona te etudiant oyo amipesa na bilanga pe makasi ya bilanga boye. Oyebi ba etudiant lelo bazalaka na ba qualite wana te. Oh, tellement que toza pauvre, comprendre ngai. Hein? Nga kutu bakoka kofutela nga ba classe te. Yango nasalaka misala nyonso ya pasi pasi, yango nazalaka makasi ya kosala misala. Yoka ba presentation. Nga pe ndenge moko. Nga pe naza na famille pauvre. Mwana mwasi oyo awuta na famille ya nzala. Kaka ndenge ozomona ngai. Na tango wana motuka ezoleka. Oh. Mais voiture namonaki yango kala mingi te elekaki awa. Eleki lisusu kote oyo. Oh, tala kolanda yango te. Yokanisi bato ya mbongo bazalaka kaka bongo te, balingi kaka balakisa bato ba mituka na bango. Bazwa bato ya kisi. Non, koloba te bongo Richard. Balobi te ke soki omoni moto ya mbongo, benga ye moto ya kisi. D'ailleurs, ozomona pe plaque ya voiture wana eza ya moto moko important, sûrement aza mokonzi. Bon d'accord. Nde nini kasi ozokanisa bato ya mbongo nyonso te baza bato ya kisi? Richard, nayebi bato mingi balobaka bongo, so omoni moto ya mbongo benga ye moto ya kisi. Mais nga ndima yango te. Oyebi mpo na nini? Nayebi naza pauvre. Naza mwana mwasi abotami na famille pauvre. Mais nayebi ke un jour nakoki kobunda na mosala na ngai nakoma na mbongo. Nga pe bakoloba na nga ke non nasimbi kisi, nawuti boye, nasali boye. Ka ndenge lelo eza tour ya bato mosusu. Lelo oza etudiant, omoni na avenir tango okosala nionso ozwi mosala, obandi kosomba mituka cher, babandi koloba pe yo okomi moto ya kisi. Yango na ndima te ke moto ya mbongo nionso azalaka ya kisi. Eeh. Très bien. Oyebi nazomona na sagesse ya kitoko. Ozoloba très bien. Bon, nayebi nakokaki kozala moto ya kotanga, mais nazangaki moto ya kofutela nga classe. Yango na mikotisi na mosala kaka oyo nyonso ozomona ngai. Bon, nazosala boye nde mpo na assister mama na ngai, mais kobanga te, tout va bien. Nayebi ke sikoyo ozoyoka mposa mai. Bon, toke na ndako, comme ça nalukela ata mai ya komela. Masolo ezokola. Oyebi, ngai nauti na famille pauvre. Ndako na biso ezalaka, eza nango ndako ya pasi, eh. So tokomi kuna, koloba mingi te, s'il te plaît. Nandimi nakende namela mai na ndako na bino, nsima nakei. E, ndako na biso ezalaka etala, eza kaka bongo bongo. Oh. Mokolo bakutanaka nde yango oyo batamboli ti bake epai ya ba Helene. Mwana mobali oyo, nzoka tozo comprendre ke sa akufa, ye nde Prince Richard. Mais tala masolo ndenge ebandaka. Prince Richard nzoka nde abandaka koleka na ye kaka, mwana mwasi moko atelemisi ye, ekomi masolo, asimbi na bakongo. Sikoyo ake komela na mai na ndako ya microbe. Ei, prince, oh, prince amelaka eau purifiée, mai ezanga litono. Ah, lelo akomela mai etonda microbe. Sikoyo nakosala nini? O vraiment, moto aboye napesi kopo kaka ya marque oyo, kopo akobambuka boye vraiment. Oh, aye na nsima, kominiokola te, zala fier na eloko nyonso oza nango. Pesanga kaka mai namela. Sikoyo nakopesa yo na kopo nini? Okomi ya ndenge nini? Pesanga kopo. Mwana mwasi ayebi te kaza prince, abotami na famille royale, donc bamai amela, bamai oyo ekota ya microbe te wana. Mais mbala liboso, tala bisika ke komela mai. Sûrement makambo ezolobaka bolingo ebandaki mpenza ya solo. Helene azobanga na soni ya kopo na mai ya libulu. Ei, prince amela kisi, amona docteur soki awuti awa. Ntango azobima boye, akende mbala moko na médecin, mpo mbala liboso amela mai ya libulu na kopo ya konzuluka mpe ya kobambuka. Merci. Merci, merci beaucoup mpona mai mpe na kopo na yo. Alors merci, Richard. Limbisa nga, nakokaki kopesa yo eloko mosusu te. Nabotama na famille pauvre, limbisa ngai. Mais non, bapardon ya nini? Tala, nazoyeba te naloba nini, eh? Nasepeli yo na nde kaka osali, oza kaka yo moko, oza kaka oyo ozali. Osali nga minene te, oinspire nga makasi. Bashaka bato nalingi namona na vivre na bango. Merci beaucoup, merci, merci. Bon, mpo eloko osali, toza so baninga te, tokomi eloko mosusu. Nalingi sikoyo namona yo, nazala na yo, tozalazala. Bon, ebo kasi recherche na yo, osisi recherche ou bien okozongisa yango ka na école? Bon, nazwi déjà biloko ebele, natalitali, nayebi ke nazobongisa déjà rapport na ngai, nakotisa yango kala te. Mais naza na mposa osunga ngai. Asunga ye, masolo ezocontinue. Ah ah, c'est comme si motuka yango ezalaka mosika te. Oh, yango motuka oyo kaka, yango kaka, mais ezoleka biso kaka pamba pamba na mboka oyo. Ah oh, est ce que eza makambo tonda oloba awa te? Kasi bato yango te, tonda oloba awa, bato ya mbongo balingi toyeba ke bango baza, ke bango baa danger. Mais na minisi okende ndako, nalingi te eloko mabe ekomela o. Non, Richard, ça va bien, eloko mabe ekomela nga te, naza nga malamu. Oyo eza mboka na nga ti, naobanga nini? Très bien, ça va, ça va, ndimela nga. Bon, natiko na se boye. Voilà, lisolo eleki malamu. Eh. Richard. Richard. I don't know. Nayebi na nga te, mais Something in me tells me eloko moko kati na ngai ezolobaki oza mpenza moto moko malamu. Oh, comment ça? C'est vrai, ça. Bon, nga mpe na kati eloko mo ezolobela nga koza mwasi malamu. Thank you. Merci beaucoup. Now let me work you. Ça va, tika nakende kotiko liboso. Bon, totambola boye. So tomoni kaka nzela monene, nazongisi yo wana. Nga mpe so ozongisika nga mpe naketika yo. Masolo ekomi elengi. Thank you so much for coming. Le passé, down, managing basouvenir. all girl. Bilili etikali. Oh voilà, esili te, tozocontinuer kaka ndenge amonaka jeune homme yango. C'est vrai, famille ya pasi, ye ko awuta na famille oyo eyebana ata na quartier na bango te, basala mpe kombo te, baza na griffe te. Banda kaka wana mwana mwasi, sourire etikali na mbebo. Mama na bango mpe azalaki wana, aza kotala, mpo mama ayebi eh, mama samona mpe asaleka banzela wana. E tala, oh, ntango mwana mwasi avandi kimia mpe sourire na mbebo na ye ezowumela, seka alingi mobali. Lobela ngai, moto yango nde nani? E mama, mama, pardon, tika ko mama. E nani aleyebisaki okende oka mobali moto akopesa nga sourire na elongi? Tala, naza mwana moke te, nayebi omona na ngai. Oyebi sourire wana elingi oloba ke eza kaka mobali moto azopesa esengo. Nalingi nayeba kasi moto yango, mobali yango nani, namona ye, mpo apesi yo sourire ebele boye, mpo sourire wana elobi ke moto wana aza mpenza na esika na ye. Eh, ogagner mama, ogagner, ça va. Kasi loba te, nazoyoka te. His name is Richard. Nkombo na ye Richard. I met him. Nakutani na ye lelo. A brother to me, ma. Azaka ndeti ndeko na nga mpenza. Mama, Mama, nano nakutana mpe te na mobali oyo aza tellement libre mpe aza simple lokola ye. Bon, pardon, nalobi akolekisela nga mbongo te na bilei wana, mpo zwa raison ke no nazalaki emporté na mobali moko boye. Mama aza na raison, mpo bamare déjà si babeta masolo yango kala, bango si baleka banzela wana. Yo nde yoka lelo lelo. Oh, yo oza mokili na ngai, oza katikati ya bomoi na ngai, oza na valeur ya mokili oyo. Richard, problème moko ezali awa. Oh, problème, problème yango eza wapi? Lobela ngai. Bon, nayebi na ngai te nabanda koloba wapi. Oh, ya solo wana, yo loba kaka te nde kaka olingi, hein? Za na courage ko, ma chérie, lobela ngai. Botala, zela, moto aza wa te, toyaka biso mbale, hein? Lobela ngai, nazoyoka yo. Richard, est ce que olingaka nga? Bon, olingaka nga mpenza ntina niveau nini? Ah, nalela yo tellement grave, oza wa ngai wa motema. Tala, oyebi na ndenge naza sikoyo boye, hein? Oza eloko ya kitoko oyo ekomi na vie na nga. Oyebi, oza na sens ya makambo ebele mpo na nga. Nalingi yo koleka kutu ndenge na milingaka. Ah oui, bon, d'accord, zala na prouve yo sikoyo. Non, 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 tika, tika Richard, pardon te, tika, naza posa bambongo na yo te, pardon. Eh, nayebi ke naza nga na famille pauvre, mais mbongo na yo mpe te nde nazoluka awa. Richard, naza na zemi na yo. Mbano oyebi masolo oyo eza zemi. Lelo zemi, mwana mwasi sakola kutu ye nde azoyoka lisolo. Nzoka tozolobela lisolo nini? Prince Richard na Hélène, nzoka nde babanda masolo mpe bazalaki nzoka na lisolo ya zemi. Abimisi alliance, alobi: tala, mbongo te, eloko nazopesa yango oyo. Oyebi, naza na fierté na yo. Sikoyo okokomisa nga su papa. Nzambe, nasepeli. Hélène azokama, moto aza ndenge nini? Olingi tobalana? Apropose mabala. Oui, Richard. Donc tomoni sikoyo ndenge mwana oyo ya mwasi mona awuta. Tomoni tata, tomoni mama, boye nde masolo ebandaka. Lelo mona mpe abotama mwana na ngai. Mama, oyebi kozwi mpenza décision malamu, merci mingi. Ok. Ouais. Merci mama. Thank you very much. Likambo te. Bon, Mama, I want mama, to take her to my place. Nalingi namema ye mpe na ndako na biso lobi. Comme ça mona mpe famille na nga. Problème eza te. Do you think I will not Oh, like your people? Okati na osepela na famille na yo te. Eh, nayebi kolinga bango. Nayebi. Ah. Mama, please, I Mama, pardon. help you put things in place. Nalingi obongisela nga makambo. Comme ça, It's okay. nga mpe nakoya awa na famille na nga tomona bino. D'accord, nakoyebisa bandeko ya tata na ye. Comme ça, nakopesa yo sango nyonso. Merci une fois de plus, mwana na ngai. Jusque là, Hélène andimi ke mobali oyo aza ya ye, mayebi te kazalaka prince héritier ya royaume. Boye nde masolo. Richard yango babetela biso na masolo yeyo. Richard nzoka masolo ya bolingo na ye etika zemi. Bango wana mokolo ya liboso amema mwasi na palais royal. Mwasi ayebaka te. Kaka mobali ase présentaki na ze étudiant. Biso mpe bato ya pasi lokola yo. Nzoka alingaki abombama, atala bolingo soki eza na motema ya mwasi oyo. Mwasi mpe alakisi ye bolingo yango. Mokolo amemaki ye na palais royal. Richard. Oh. Est-ce que oyo eza te motuka namonaki bande kolanda biso pamba pamba na mboka? Richard, qu'est-ce qui se passe? Oh, Helen. Bon, Hélène, yoka. Tokende na kati omona papa na mama. Oh. Baparent na yo. Zela nanu. Olingi oloba baparent na yo bavandaka awa? Helen. Hélène. This is Oyo ezali King Jason's compound, the ruler lopango of ya the le roi kingdom. Igwe Johnson. I am his Ngai only son, naza mwana heir moko, apparent to the throne. Le seul prince héritier na trône ya mboka ya Obumo. Oyoki ngai? E nini? Donc, Richard, okosaki ngai. Richard, mpona nini okosaki ngai? Richard, pardon. Nayebi yo su te, nayebi yo su te. Zonga, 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 zonga. Kokende te, yaka. Malembe, yaka. Yoka ngai. I'm sorry. I'm Limbisa ngai. sorry. I Pardon. had to lie to you. Esengelaki nakosa yo. Limbisa ngai. I had to lie to you because Fallait I ka didn't nakosa. know you. Mpo na ngai nayeba yo nani mpe na comprendre yo malamu. Of a good Nazalaki na recherche ya koluka mwasi ya boye. Yango na namikitisaki na elongi mosusu. Ngai nde motu nayaki na mboka na bino na motuka oyo. at the farm. Ntango namonaki yo kaka na bilanga, nalobaki na chauffeur aleka ngai nakita makolo mpo nabima moto mosusu. Juste nayeba yo, namona yo. S'il te plaît. Richard, boni vraiment fallait kaka kokosa nga nanu. Mpo na nini ko? Sikoyo tala ngai. Boye nde sikoyo nakobima liboso ya mokonzi na la reine na bilamba ya mataba boye. Nake na nga ezela zela zela. Non, nakomona te baparent no na condition oyo. Hélène, tala nga na miso mpe yoka ngai. The most important Eloko eza important awa eza ke tokomi awa déjà mpe nayebi très bien ke baparent na nga bakolinga yo makasi nde balingaka ngai. Si nalobelaki bango ke nakoya na yo lelo mpe bazozela biso. Relax. Malembe, zala calme. Eh? All you Zala need to calme. do for me now. Eloko fosala mpo na nga sikoyo, pema moke, benda pema, souffle, bimisa pema. Compose yourself. Ok, zala calme. Now, Sikoyo behave like a princess. Okomprendre sikoyo, zala na etamboleli ya baprincesse, zala na baregard ya baprincesse, s'il te plaît. Let's go. Richard akosi mwasi mpe alobi boye te. Ah, mpo basi ya lelo mpenza, soki olakisi ye kaka kino navandi awa, apanzani mobimba, akotuna kutu ata question te. Mais Hélène alobi jamais nakolingo te yo kosanga kozalaka étudiant nzoka ozalaka prince. Ah, wumela ntango molai Igwe, wumela Igwe. Amoni mokonzi, amoni la reine. Voilà présentation sikoyo elingi obanda. Oh mama. Bon papa, na présente bino Hélène, mwana mwasi oyo napeseli bino na motema na nga azali. Olobi nini Richard? Atali yo liboma ebandi yo to nini? No, Dad, I don't get you. Papa, nazo comprendre yo te. Boni yo? Vraiment, ozoya na mwana mwasi ya boye, yo oza prince héritier première classe, bato ya liboso ya honneur mpe noblesse na mboka. Na misu na ngai, ozoprésenter ye lokola mwasi na yo. Jason mokonzi, pardon, tolobela yango na kati, eh? Tosola awa te. Oh, nakokende mpe nulle part, nakodéplacer te. Bon, d'abord mwana mwasi mokonzi. Yo oza nani? Yo uti wapi? Baparents na yo banani? Mokonzi, nga mwana mboka ya Obi, naza kaka mwana mboka ya mwasi ya papa Udoko. Oyoki makambo yango, eh, ma chère? C'est vrai ça. Donc baza kutu na niveau ya famille na biso te, baza na classe na biso te. Omoni bagenre ya basi, mwana mwasi oyo fo ya awa, prince azomema ye na miso na ngai. Mwana mwasi, naza très désolé. Mwana na ngai oyo ya mobali jamais kobala yo. Oyoki ngai? Kende, pesa ye bilei alia. Soki olingi, pesa ata mbongo ebele mpo akende komizwa en charge, mais nalobi bien, abima lopango immédiatement. Est ce que naza clair? Jason, eza malamu te, pardon. Hey. Tala, mwana na ngai oyo ezala mpe mbala suka oyo ya kodécevoir ngai na baniveau oyo. Papa akosala makambo ya boye te. Voilà, mwana ayaki na masolo ya bolingo, tata alobi jamais. Oyo eza koyokisa nga soni, koyokisa famille royale soni. Nzoka batiola Helene, bafinga ye, batiola ye, basambusa ye mpo awuti na famille pauvre. Boye nde akendaki kolela, mais pourtant aza na zemi. Mwana na ngai, hein? Zala calme ko, hein? Kolela boye ti wapi? Soki ya solo alingaka yo, akobunda mpo na bolingo na yo mpe akobunda mpo akomisa mwasi na ye. Papa na ye akobala yo te. Bolingo yango mpe eza ya tata te. Mama, oyebi nasala boye te, nalinga mpe mobali te. Kaka na tour na nga kaka ebandi mabe boye. Mwana na ngai, tala, esalamaka bongo na vie ya mwana mwasi nyonso. Soki motema na yo nano ezoka te, nano oyebi déception te, seke na obandi mpenza vie ya bolingo te. Supporte makambo boye yaka. Mama, soki kasi azongi na ye te, nini ekokomela nga bebe na nga sikoyo? Sikoyo nabota mwana oyo azanga tata. Tala, totikaka Nzambe asala. Tikolela, oya kokwea maladi pamba. Kolela te, eza nango makambo eyaka, eh, na vie ya mwana mwasi. Tala, supporte, mwana na ngai, supporte te. Mama, nakoka na ngai te, nakoka na ngai te. Mama, nzoka bolingo ekomi tellement ya kitoko mpe ya makasi, mwana mwasi akoki te. Ah. Tolanda awa, le roi aboyi, mais la reine akitisaki motema. Quelques mois plus tard, ah, mwa basanzi eleki, lisolo ekomi wapi? Na rappeler ke nyonso oyo eza le passé, esi eleka kala. C'est vrai, mona mwana mwasi esi akoli, abandi kotuna mituna, mama azorépondre ye, azorépondre ye. Biso tozolanda na babilili oyo. Mokolo yango prince Richard aye, mais quand même baboti, bien ke babalana te, bien ke mokonzi alingaki mwasi oyo te, mais mwana mwasi abotami nde. Mona, tocomprendre histoire malamu. Oh, titi bebe bebe, obandi kokumba motuka yo moko, eh. For now. Bon, mpo na sikoyo, ça va, nazokumba. Nalingi te moto acomprendre esika yo na bebe bozali, à part kaka ngai na mama. Mpo na nini ozobanga? Papa na yo alinga boma nga? Non, eza papa na nga te, baennemi na ye nde. Omoni, okocomprendre te ka oyo toza nango sikoyo na maboko. Bon, sango ya mwana oyo abotamisi epanzani. Bango nyonso mpe bayebi ke papa na nga alingi yo te. Alors ngai na mama tose décidaki tozwa yo na mwana, tobomba bino quelque part. Mais kobanga te, chéri. Bon, namemi biloko moko bien mpo na yo. Ça va, hein? Okozwa ngo nsima. Yaka nanu. Bango mibale mpo na bolingo, voilà, balobi bakozala ensemble. Ebolingo yango eboti mpe mwana. Enfin tocomprendre nde Muna abotamaka. Sikoyo Prince Richard asalaki nyonso agarder kaka Hélène na famille royale, mais tata na ye nde aboyaka, mpe libala mpe esalama te. Voilà l'histoire. Esili te. Lisolo oyo tozocontinuer na troisième saison, epai wapi tokocomprendre suka ya mwana mwasi oyo Muna. Mwana sakoli abandi kotuna, tocomprendre nzoka nde ye aza na makila ya famille royale oyo bazokombattre lelo. Reine Rebeka aza na koko na ye ya mwasi, mais baennemi nde baleki ebele mpo balingi bacasser famille oyo mpo bango babotola pouvoir royal. Ekosuka wapi? Tolanda.